Zela Kamera na nsima mbala. Ah, président. Oh, yaya. Ozomona yango te ke non? Nga nakumbaka si. Te, Alex, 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 Alex. Te. Yaya, nga na ya mpona sala sécurité. Na bando kumba lisusu. Code de la route eza ndenge moko yaya. Paris na États-Unis. Tanga nazwa vola, tanga nazwa vola, tanga nazwa vola. Kumba yo moko. Te, te, yaya. Mangwala yo oza kaka ba méchant méchant mutu na ngai. Okumba te yaya. Te, zwa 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 clé, zwa clé. Ah. Nga na kokumba te. Oh. Na protection na bana so okumba osuna baka. Descendant Patrick Nzala yala. Mangwala toujours quoi na leli. Eh tika na kumba bino guys. Ah. Mambo na napusaka depuis na yebi na napusi te hein. Ah nga mangwala. Na leli. Ah ese no nakopusa na France. Bana Kin, bana Wenge, eh, oyo mpenza donc master. Eh, nakanisi nini oyo embrayage yaya bocomprendre biso obusa automatique. Ah, te biso obusa automatique omoni bango baza manuel bagarde yango kaka baza nango kaka donc voilà quoi toza na choix te. Toleka pichen toleka. Topusaka bakar tout na pays tout, topusaka bakar toza sikoyo na France awa tokopusa ici c'est Paris le car tokopusaka kua bino bulani dessin animé mystique quoi. Les Américains sont plus attachés au football féminin. Hey, Alex Ntima. Ici c'est Paris. Ouais, descendant, descendant. Soki oyera te oyo ya Paris te. Oyebi na réalité toye awa na Paris plan A, le roi de la forêt mpona Zénith. Plan B, babino nayebi ke boza wana yango nde esali ke tozala mpo tosala baevenement kua. Ozomona ntango nayebisaka master ke biso topusaka topusaka partout ntina na mikili partout donc na poto nde kaka zero fene alobaki bapoto elaka misato France, Belgique na Londres ngai te zero fenea archevêque Lobobo to respecte hein bango bana poto ya kala sera bapapa wemba kwa sikoyo bana le roi de la forêt bana wenge to wana kati ya autoroute mais na Paris kombo autoroute oyo nini A86. Toza na totambola sur A86 donc nga moko na vola mango ala loboyi omonika ndenge azobude ti oyo te napusa te nga na ye moko asala sécurité apusa lisusu donc mobulu nakokende droite to nakokende gauche nanaka GPS ok donc voilà toza baboucho esalaka ma trop pamba pamba bakombo to nalingaka yango naomona Mez Mansi Paris Bobigny Marne la Vallée donc maison à force nalela bakombo wana fort ya poto ezalaka mwa goût bapoto wana bakombo wana France wana donc voilà bana wenge toza wana Ridel Tuka le docteur yebisa Jérémy Cosmas nazoyoka ye te nakotika makambo wana Jaguar Dominique Dada Muzinga et puis Pepe Kaziala tobosani te Hero Papi Ndinga mule mule soda ya poto. Ah, bana mikili toza na les descendants nzala yala Patrick Mangwala donc j'ai kutu te. Après 2 km, ah, tenez la gauche. Lelo nayebi te journée ozala ndenge nini ya Willy Pensiene faut tokóma na de la défense. Golf Kizola, le président de l'Union européenne, le président légendaire. Lobi na, na rataki fort, namonaki kaka eyindaki fort na ACK. Mais lokola nazalaki na moi c'est bon mais nakozala wana lelo quoi. Tolongwa mpenza retard ndenge kaka ero bakangaka. Nde ero mpe tokolongwa. Fatou bo avida ero baki na obwako mabanga te. Ah Fatou eh. Oyoki libanga parti ya Paris. Eh Fatou bo avida yebisa coach Ngiama. Coach Ngiama ke Alex Ntima tombe du ciel akweya kweya depuis Paris abwaki yo libanga donc ezalaka bongo ti. Eh ezalaka bongo tokokumisa bato basepeli tokumisa bato basepeli tokumisa bango tokokumisa bango baoyo mpe basepeli na bango tokumisa te tokokumisa na biso te kua voilà merci beaucoup. Bana wenge embouteillage ya Paris nakoki koresiste te yango nayebisi masta na ngai ye moko azwa volant tellement embouteillage eleki trop nakoki koresiste te tala kaka toboyi bacontrevation ye moko azwa volant parce que mboka na bango kua voilà naleli motu na ngai yoka omoni ye moko nazobenda différence yango wana betu ebau différence yena ye moko ndenge azobenda bozomona ye ya tokokanga ceinture nsima bocomprendre kaka ke wana ceinture moto elobaka ekanga ngai ekanga ngai ekanga ngai mais ngai naza mwa mopanzi asimba volant na ye mpo na contrôle gps mpo mpamba te quoi. Donc nous sommes ensemble tokokende pa Nadine Mangwala tokoma na palais po esalama vrai quoi. Tenez la gauche, ouais, puis prenez l'autoroute. La sortie Trocadéro. On va aller voir les faire. Ouais, bana wenge oyo mona oyo champion eh, Michou Ndongala oyo bozomona oyo leki mpenza donc ya, ya JC Darty bana chambre du commerce eh, papi kiika kasi Michou oyo bazokuta yeyo te. Ouais, merci beaucoup bana bana tout ya Wenge Musica Maison Mère. Donc tout ça en direct de Paris toujours pour un événement il y a samedi le 25 septembre avec les big boss, les rois de la forêt. Toujours un grand merci à tout boza abonné na Tombé du Ciel TV et pas Alexis Mamé. Et là, on va parce que Michel et le président Bila Kolo vous a présenté yango na kati ya chaîne ya ba fanatique ya Wenge Tombé du Ciel TV, le formidable de Werrason TV, autres travailler toujours en collaboration na Tombé du Ciel TV. Voilà quoi donc le rôle Alex Sima aza le messager du roi Molobeli ya Wenge ndenge toujours Igwe le roi de la forêt alobaka toujours Alex Sima koya koya namonaki Werrason America bapesaki guitare hein yango baka ba fanatique ya canapé baza na place na, na Wenge. Il faut fanatique, faut apporter un plus, il faut même idée, il faut même idéologie. Wer America epesaki guitare na Wenge musique à maison mère. Alors nga président Bila Kolo natalaki nga habité, il faut pe napesa pe Wer America na nzela ya Alex Sima ndenge azozonga Washington DC azonga na trépied comme ça atiaka tige eh, bana Wenge. Il faut atelemisa tige eh, ndenge vie na biso Zakari Bababaso atelemisa ba tige na mboka oyo ndenge mpe Alex Tima akotelemisa tige yango oyo nasombaki trépied oyo lokola cadeau mpo Alex Tima akozonga maboko pamba te yango nasombaki trépied oyo lokola cadeau donc nakosigne yango Alex Tima cadeau signé président Mbila Kolo donc Alex Tima nazokoma awa Alex Sima, Alex Alex Sima, cadeau signé. Président Président Mbila Kolo Paris. Voilà quoi, donc euh, oyo eza cadeau napesi na Alex Sima na remettre ye na maboko etant qu'un bon tonton de Paris bakolo mboka oyo yango moni nayebisaka mike nyema yo ozoluka bakombata bakombata donc biso nde bakombata yango yango oyo biso nde bajeune na paris mpo biso ofutaka mpo na mboka oyo mbila nkolo mbila nkolo naleli eh, ngomba na ngomba bakutanaka te me motu na motu bakutani donc eh, voilà quoi président mbila nkolo donc eh, topusana mwa moke boye mpo toinvite bato wana bazolambalamba bazosala ndenge nini donc plan oyo oyo tozomonta yango mbala moko awa tozomonta yango mbala moko awa mpo toutilize yango mpenza voilà eh? Donc lelo faut utiliser yango quoi. Hein? Yango natalaki boye na habite euh, tozala bafanatike ya canape te faut kosoutenir chaîne oyo chaîne oyo eza cadeau ya nzambe ya lola apesi biso na nzela ya alex sima yango moni biso mpe na formidable de werrason tv tozomata toujours malembe malembe ov1 ovd donc euh, tige yango oyo okoregle oyo eza réglage okotombola na likolo oyo mpe eza réglage ça dépend ya badimension oyo mpe eza réglage donc soki obeti boye ekiti obeti boye etomboli voilà donc eza baréglage kaka donc ntango ozonga mpenza na washington dc otelemi liboso ya washington otelemi ozopesa indusa na koti ya wenge bana wenge ah, président mbila nkolo yango nayebisaki président dom napesi bambote ebele mon vieux na bitango ozofula balien mosusu ozopartage na bagroupe fula mpe makambo oyo ya biso moko nayebisaki lelo na le formidable napesi bambote président dom la lille yo partageaka balien ya bato inconi kua ya biso moko otalanga na miso me ya bato mbango partage nayebi te soki bato wana kaka oyo osapotaka kua me biso mabanga oyo olobaki alex ntima yo obwakaka kaka bambakasa na bayongololo babanga obwakaka ngai te ndenge moko mpe kaka na igedi mfumu alobaki yo obwakaka kaka bato mosusu mabanga obwakaka ngai mabanga te me toza wana na tige mbila nkolo naza na mabele na yo alex ma en tout cas nde nalobaka toujours soda akotikala soda civil akotikala civil psaume 23 toujours l'éternel est notre berger on ne manquerait de rien ata totambeli na moto tokozika te mpo toyebi ke nzambe aza na biso alex tima nayebisi yo yo ye mais biso tobundi bitumba awa kaka nde formidable de werrason eh, formidable album na biso ebimaki hmm. tobundi mpena bitumba ya porte porte à porte quartier contre quartier donc mpona toujours kopanza sango ya zénith de paris ozomona badifficulté nini oyo bokutani yango ya mbila nkolo nayebi ke moto ozopresente mais tozosolola eh, etanke bachroniqueur ya wenge badifficulté mingi nini oyo okutani yango etanke eh, président ya le formidable de werrason ouais badifficulté oyo tokutani na yango vraiment alex nsima na obombela yo te bana tu ya wenge musica maison mère eh, tozwi baappel mpe anonyme ya baintimidation yo kasi moto azobenga yo numero masque oyoki mpena boye alo eh, bon ngai na ngai natiaka na temps touti réunion na baboketu na baeso tozelaka jour tobetana alex ma obombela yo ti oza moto na nga donc biloko ya bongo epesaka nga mposa koseka soki nga alinga nanga biloko ya bongo mpo nga mpe na soda naseka mabe neti nakufa na oyoki so audio yango so tosilisi tozela kaka tobetana numero nayebi te nayebi moto yango mpe te mais atindeli kaka bamessage bongo na privé badifficulté mosusu tokutani nango oke place moko boye na kati ya paris ozosolola makambo ya zénith omona mpenza moto ayebi so beta gazon ekobeta te beta gazon embruyeme esalami mais tellement bato na paris bayebi ke président mbila kolo c'est un soda bazoyebisanga toujours mbila kolo malembe bwakisa moto wana yo oza moto okokotaka na bapolémique te tika ya loba tika ya finga yo ozala na maîtrise donc mpo euh, moni nalobaka moni bitumba tere ezalaka facile te okozwa mpe lisasi eh, okozwa mpe lisasi odaye yo moni na basoda otikala soda civil mpe otikala civil donc tokutani na badifficulté ebele mais mosala tosali toconvaincre la majorité ya bajeune à paris oyo bazalaki mwana badoute ya kosomba billet lelo bato basomba billet mpo tosali mosala na manager sorel tobambaki baaffiche moi j'étais là tokutani na producteur oyo ya zénith Tokutani na ye na Barbès, producteur apesi nga à boire. Producteur ya Zenith Alex Tima abisi nga ma à boire yango oyo. Nakoloba montant te. Ozomona? Apesi nga na lipeka, apesi nga courage. Sois sage. Donc esalaki nga plaisir. Esalaki nga plaisir que non na kombo ya Wenge Musica Maison Mère na meli ata mai ya producteur. Donc tokutani na mwa ba difficulté ebele. Yeah. En tout cas Mbila Nkolo makambo alobi boyebi Wenge na biso ndenge marchaka tozo travailler mais na ba propres efforts quoi. Tozomona tozolinga babiloko mosusu ezala na ndenge ya vrai. Ici c'est Paris, bana États-Unis, bana Wera America, le président Mbila Nkolo. Pepe Kaziala yo mndana otuna Mbila Nkolo ese bokutana na Mbila Nkolo. Le président Mbila Nkolo aza wana, tokutanaki na bato mosusu baya Willy Pensiene, nabungi na train ya Willy mais nazoya kaka. Mama Eugénie Mukiri nazoya, nabungi na train mais fo nakoma kuna na la défense, nazoya problème ya te, nasilisa nanu oyo oyo. Boyebi pourquoi toza awa, boyebi pourquoi naza awa na France. Donc ngai nayaki équipe de France, donc éclaireur, mais ba difficulté oyo toza nango c'est parce que nakutani partiellement na bato wana na gare du midi na nini oyo na Bruxelles, nakutani na bato wana et puis na Zenith face to face, bomonaki ba live nasalaki. Soki tozongi awa toya kolobela yango sikoyo na ndenge ya Tour Eiffel mpo mabele ya France. Soki oye France omoni plan oyo te, omoni mabende oyo te, c'est que nano okomi na France te. Donc Mbila Nkolo alobi Alex Ntima nakoyamba yo na balabala te, nabo tokende na restaurant. Nga moko déjà na restaurant, restaurant yango oyo Tour Eiffel. Voilà quoi, tokomi awa tolobela Michou Ndongala. Merci beaucoup d'être venu. Pesa JC Darty mbote, et puis José Ngwete, Papi Kihika pesa bango mbote, Guylaine Asala pesa bango tu mbote, Miki Miki Longombo pesa ye, pesa Samuel Makombo mbote quoi. Toza awa bana Wenge, bolandi live to bolandi interview oyo le roi de la forêt asali. Mbila Nkolo olandi interview ya le roi de la forêt, ba propos le roi de la forêt alobi yo digérant ndenge nini? Ouais, Alex ma na parce que nga nazalaki na Suisse, nazalaki na voyage yango moi ntango depuis oye tomonani mpenza te parce que nazalaki mpenza libanda ya France. Donc nazongi nzela Strasbourg, po Strasbourg eza pembe na Suisse. Namekaki un peu nalanda mwa extrait na tokóma kaka lelo na ba 7 heures du matin. Donc tokóma mpenza lelo na ba 7 heures du matin, mais le roi de la forêt eloko alobi c'est vraiment important. Il fallait passer à l'offensive. Ezalaki makambo mosusu te ya kofanda kimia. Po moni Hugo alobaka te. Hugo aza motu wana te, alobaka te, azalaka trop silencieux. Ayokaka bato. Dernière fois ayaka na Paris, biso ozalaki wana, bato bazoloba mpona bana Hugo afandi na akatuni motu ke non osilisi nakoloba, tala nakoloba retouche nga makasi. Mais c'est pas cette fois-ci akaloba ndenge awuti koloba na video wana ke il y a un problème na kati ya maison Schengen. Mais eloko na koloba kaka na bafanatique ya Wenge Musica Maison Mère, le peuple gagne toujours. Ozomona, le peuple gagne toujours. Eloko moko te eleki peuple na force, eloko moko te eleki bafanatique na force. Yango moni ye moko Igwe le roi de la forêt Alex Tima, toza na mboka Mama Maria, alobaka toujours que non Wenge Musica Maison Mère eza ya basénateur na ya badéputé, eza ya bafanatique. Yango moni semaine oyo lelo tosala émission na Alex Tima, toza dimanche, donc lobi lundi bafanatique tout bosala pression mpona makambo oyo, bokende na ambassade na maison Schengen na Kinshasa na Gombe, bokende kosala pression vraiment de façon que non badécate ba situation. Voilà Alex. Le peuple gagne toujours comme Mbila Nkolo vient de le dire. Wana ezalaki déclaration oyo ya bafanatique ya Paris à part Mbila Nkolo ndenge bazolobela makambo oyo oyo na bato mosusu. Donc biso oyo toza awa na kati ya Paris, eloko toyesa bino kaka ke bosala badémarche oyo le roi de la forêt alobi. Makambo ndenge ezokende ebandaki moke moke mais ekomi okoma grave. Alors na côté na biso etant que bapanzi ya sango, Toyebi ndenge tokomema yango, mais tokomema bino mpe na désordre te. Mais nalingi bino tu boya bobanda kolanda baposition, parce que tokosala balive, tosala badéclaration awa. Juste tozosala émission mpo tolakisa bino ke tokutani na Mbila Nkolo, malgré mikolo ebele aye na retard, mais azalaki mpe na bacontretemps en tant que humain, awuti basuisse, ndenge aye kobimela sikoyo. Bana Wenge, Wenge Musica Maison Mère, bafanatike ya le roi de la forêt partout dans le monde, boyeba ndenge ya kosala pression. La pression, c'est pas seulement la pression physique, il faut tosala mpe pression intellectuelle. Toyeba ndenge nini tokokomela. Mokili ebandaki na liloba. Bango mpe basalaki pression, bakomaki ndenge bango bakomaki, ndenge biso mpe faut tokomaka na ambassade. Ntango bango basali défensive, biso faut tosala offensive. So bango basali défensive, biso tosalaka offensive. Donc voilà quoi, toyeba ndenge tokomarche, sinon bapression tout oyo ngai na tokutana nango, nalakisaki bino extrait, mais so nalakisi bino ebele, naboyi, mpasi ngai naza mutu ya non violence. Ozomona, nakolakisa bino babiloko mosusu te. Elena Garcia ayaki kosala intervention, même la fille en question, mais le sergent champion Diavova, hein, ye azalaki place wana mwa mpo na sécurité yango. Namoni mpe le descendant Patrick Mangwala, ye mpe ayaki, alobi: nakotika yo boye te, Alex Ntima. Makambo ndenge ezokende, ezokendele bien te, tokobunda bitumbu ensemble. Voilà, basécurité ndenge ezalaki, alingi koleka lisusu na écran te mpo asimbi mwana aza pembeni wana. Mais ndenge toza boye, méchant, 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 bomonaki bachampion ebele, badalai lama bazalaki kuna, balobaki. Donc voilà quoi, toza wana en direct ya Tour Eiffel. Merci beaucoup na bato nyonso oyo baassiste biso, baaccompagne biso. Tozanga koremercier bango te, bato tout oyo bazalaki na biso ebandeli ti suka mpona koma na point oyo. Golf Kizola, le président légendaire, mbote na yo, merci beaucoup na assistance. Namoni ke baséjour tout na passé et puis nazopasse, ozopesa bainformation tout ya Wenge à la loupe. Soki osoli na le roi de la forêt, opesi mpe Alex Ntima, olobi: Alex Ntima, kende sala live, pesa message na population et puis na bafanatike ya le roi de la forêt, ndenge fale ezala kua. Nayasi bozwi balive tout, nazolala te depuis nayaki. Balive nyonso tozosala yango na ba 3 heures du matin, na ba 2 heures du matin, na ba 1 heure du matin, et puis na continue kaka, nazocontinue toujours kosala balive. Même lelo totelemi na le président Mbila Nkolo, mais na pokwa nango nakokende kosala mpe lisusu live. Eric Masamba, soki okimi, programme ya te. Le gaillard Tandu, programme eza te. Mbila Nkolo, Fatou Boa Vida alobaki ebele. Lelo tokutani, oyebisa Fatou Boa Vida nini? En tout cas, parce que Fatou Boa Vida, général ya bamama, ndenge toujours mama Claudine Kinwa alobaka toujours ke non, Fatou Boa Vida aza ya biso, parce que moi na ndenge ya Angola, en tout cas aza mwasi oyo mpenza na kati ya bamama ya Wenge Musica Maison Mère. Fatou Boa Vida, Alex Tima abundaka ebele, donc azomérite respect mpe considération na kati ya Wenge Musica Maison Mère, mpo asalisa bamakambo ebele na Angola, asala babarbecue, bamakambo ebele, bafete mpona baanniversaire, mpona toujours Igwe le roi de la forêt. Bapeter Pela, garçon Paris, bayebi bapeter Pela, bayebi bagilandu de Paris, bayebi ciseau d'or, ba VJP Loboko, le marcadé poissonnier, bayebi makambo nazoloba oyo mpo balandaka. JC Loboko. JP Loboko. Oh, JP Loboko. Voilà, coiffeur ya bastar. Coiffeur ya bastar na marcadé. Na marcadé poissonnier. Yakataka. JP Loboko, coiffeur ya bastar na marcadé poissonnier. Yoka biloko nalingaka, porte de Clignancourt. Yango wana po pale eza baporte. Porte de Clignancourt, porte nini lisusu? Porte mosusu? Porte de la Chapelle. Porte de la Chapelle wana, ntango nakokende Allemagne, Belgique, nabimaki place wana na porte de la Chapelle, porte de l'Oréa. En tout cas, nalelaka. Po Paris eza baporte. Soki oyebi baporte na Paris, seke omaîtrise Paris. Soki oyebi porte ya Paris te, seke oyebi na Paris te. Mbila Nkolo alobi: Alex Ntima, kokita na bike bike nini, bike are moko te, kita na Trocadero. Nabi te, nakita na Trocadero. Nga moko mpe awa nakomo maîtrise yango koa, donc nakobunga lisusu te. Soki opesi nga adresse, nabeti yango pampampa na ye ya Wili Pesene. Nabungaki, me nazoya. Mbila Nkolo. Alex Ntima. Zénith na biso samedi le 25, mais menace lundi, totia pression na menace oyo olobi wana. Totia pression, pusana boye mwa moke. Soki totie pression wana, Omoni te ke Werrason étant ambassadeur de la paix et puis aza résident français, pression wana biso tokotia na ambassade ekodégénéré te na à l'égard de Werrason dans les jours à venir. Oui, Alexis, nalandi très bien. Question tuni ngai pour la pression. Donc wana napesi fanto na nga Joël, napesi bamoto ebele, bebe Jojo. Donc eloko nga na osengaka na bafanatique tout ya Wenge Musica Maison Mère, tosala pression d'une manière intelligente. Ozomona, d'une manière intelligente, c'est-à-dire biso toza bana ambassade de la paix, bana ambassadeur de la paix. Donc ezala pression moko non violent, ezala vraiment très important, parce que l'autre fois omoni mabe mpe ya mboka na biso. Alexi, faut tosolaka vérité. Peuple, article na kati ya constitution epesa peuple droit ya komanifester, droit ya kotambola, mais omona jour yango policier zaïrois, policier congolais aye, akomi kobeta bagaz, banini, akomi kobeta bamama, bani, biloko ya bongo mpena eza déplorable. Biloko ya bongo mpena eza encourageant te, parce que l'autre fois bato bazalaki na Maison Schengen, toyoki basango, bato mosusu bazwi bagaz, babiloko moko ya bongo. Donc eloko na osengela bafanatique tout ya Wenge Musica ya Maison Mère, lundi lobi boya ebele na Maison Schengen, na ndenge ya pe na ndenge ya kimia, kozwa eloko ya mutu te, kobuka eloko ya mutu te, parce que biso toza bato ya pe. Ozomona, donc oya liboso wana, baministère bakozala wana, bato tu ya bureau bakozala wana, mpo toya kotuna, mpo tokosi na seme la vérité. Lokuta eza susu te. Faut toyesaka bafanatique vérité, tokokosaka bafanatique te, parce que biso toya bato ya vérité, toya bato ya pembe, tosololaka Wenge. Ozomona, Wenge eza eza orchestre ya bana baintellectuel. Soki otali lisolo ya Wenge, Alexi, momona kende bandaki bana classe, batangala Gombe na komi na chere na bakalina, basala Wenge. Ozomona, donc eza te orchestre bato moko boye bauta soki kote moko boye, mutu mpasi na banini te. Ozomona, yango eloko na osengaka bafanatique par rapport à question tuninga, mpo nazala bref, baya pene na ndenge ya kimia, bazala ebele, parce que même mundele nde biso toza na mboka Mama Maria boye, mundele azongaka mpe nsima so amoni ke non, peuple atelemi. Même ata bato bakisi, bato ya magie, so bamoni mpena botelemi mpe bazongaka mpe nsima, peuple atelemi, biso magie yango mpe ezosimba te, totika. Ozo comprendre? Eloko nasengaka vraiment na tango fort, petit na nga boza na Kini, président Leki Senga, Odile Manzaka, mwasi Nzambe, maître ninja, félicitation. Namonaki yo bapi Roger, namonaki lisusu nani, Papi le Prince, namonaki lisusu Sakara de Kuta. Atuka bolemba te, boya, eza famille. Tokozala na badifférence, tokozala makambo moko boye, mais soki esali, esengi keno cause moko esengi tosangana, il faut tozala na sur place. Voilà quoi. Sankara de Kuta, Blaise Element, Pi Roger, Papi le Prince, Maître Ninja, bino boyebi kaka nde bobundaka mpo na Wenge. Nayaki, tozobunda kaka mpo na Wenge. Le roi de la forêt ayebi tocréer force. Voilà, lelo toye awa, équipe d'avance, l'éclaireur Sankara de Kunta, mais lelo loyaki l'éclaireur Alex Ntima. Toye mpo toéclairer dossier ya Zénith, mais ndenge ezokendele, toza na bapoint mosusu oyo tokopesa te. Toyoka kaka oyo le roi de la forêt ndenge alobi, tosala oyo ndenge le roi de la forêt ndenge alobi. Mbote mingi na Jaguar Dominique na Australie, Grec Lavi, mbote na yo. Lopez Lopinio, mbote na yo yango wana. Et puis Sugar Baby, bebe formidable, mbote na yo. Sevia Mulamba d'Alex Ntima, bambote na bino kwa Sevia Mulamba Ntima. Et puis Dinamo Ntima, femme légitime, mbote na yo yango wana na ndenge ya 8000 km. Tala kaka, toza tour Eiffel ezotala biso na nsima wana. So topesi bambote te mpa bato wana oyo nyonso basoutenir équipe, ekosala bien te kwa. Romain Moboti Mania, Gautier Efala Itoko, tour Eiffel yango wana na nsima na yo kwa. Voilà, mama Claudine Kinwa, Monique Nkei na Manchester, mbote na yo. Et puis mbote na baoyo nyonso nabosani, bazalaka na biso. Ambara de Saint Ouen, mbote na yo. Nani lisusu? Ben Mukasha Bona Malemola, nakutani na ye te. Esi nakutani na Fredi Ngoma, nouvelle collection. Esi nakutani na Mosolo, Berte Mosolo banke, esi nakutani na ye. Osimba aza te, ngai naza mokolo na bopermettre babétise na Wenge, yalobaka nanga bongo. Président Dom na Lille nde nano namoni na yo te. Nasi na koya lundi to mardi. Président, yebisanga na ya jour nini kuna na Lille. Et puis Golf Kizola, yo oyebi kaka président, tomema yango kaka ndenge wana kwa. Voilà, mbila nkolo nasi, tokomi na suka na biso. Mbote na bato no ya suka oyo okopesa awa. En tout cas, avant napesa mbote, eloko na osenga kaka na bafanatique ya Wenge Musica Maison Mère partout dans le monde entier. Oyo azoloba na bino aza moko ya bagénéraux ya Wenge Musica Maison Mère, parce que Wenge Musica Maison Mère eza de génération en génération. Tozalaki na génération ya ba président d'homme na Lille, toza na génération ya ba Bertin Mosolo Bank, toza na bagénération ya ba Didier Mokofia, ya ba Fredi Ngoma. Sikoyo eza na bagénération oyo eye ya baprésident Mbila Kolo, ya ba Alex Tima, ya bacoach Ngema, baemele Waba, bafatou Boa Vida. Wana génération mosusu. Ozo comprendre? Eloko na osenga na bafanatique tout eza kaka ke no toperdre eloko moko te, mpo namonaki agitation esalamaki trop na bafan club, na bagroupe ya WhatsApp, ke mpo na makambo ya concert ya Zénith ndenge ezalaki reporté. Toperdre eloko moko te. Alex Tima, na oyebisa yo, Wenge Musica Maison Mère eza orchestre ya monene, eza baorchestre ya mikie te mpo totanga bakombo te. Eza orchestre ya monene, eza baorchestre moko professionnel. Ekoya mpe lende ebeti concert samedi, ekoya mpe mardi ebeti concert samedi, ekoya mpe jeudi ebeti concert samedi, ekoya mpe vendredi ebeti concert samedi. Donc toperdre eloko moko te. Bato tu tozala mpenza au calme, tocontinue kosoutenir orchestre na biso. Voyage ya poto eza fin du monde te, concert na Zénith eza fin du monde te. Topesa bachance nyonso. Soki oyo ekoleka ti na fin ya semaine, ata eleki ndenge nini, eleka positif, eleka négatif, biso toza bana ambassadeur de la paix. Baconcert mosusu ekoya avenir, mpo eza mpe concert ya liboso te oyo Werrason azobeta na vie na ye. Alesi, fo tolobaka vérité. Yango mpo ndinga bafanatique balingaka nga mpo nasololaka vérité, mpo balingaka yo mpo osololaka vérité. Vérité, vérité quoi. Po biso toye na système keno lokuta na Wenge tolingi te. Ocomprendre, Alex Tima? Lokuta na Wenge tolingi te. Fo toyesaka mpo bafanatique bana besoin ya information, bana nzela information. Alex Tima, imagine toi ke no nga naosala live ya famille na Strasbourg, mais bato bakokomelanga, baboni nga na bana na baoncle na batantine, bakokomelanga: "Président Mbila, Werrason akoya mokolo nini?" Esalenga mpasi. Tozali na yo, omoni nde bato babenga nga. Ozo comprendre? Babenga. Tozali na yo, omoni nde bato babenga nga. Ozo comprendre? Donc bato bazobenga nga toujours keno mpo omona keno makambo yango ezokende toujours ndenge nini. Naza mpena déranger makasi, ozomona. Donc mpo nasilisa vraiment, eloko na oloba kaka keno mutu moko te aperdre contrôle, mutu moko te ateka billet na ye, mutu moko te akende na Fnac oyo asombaki billet oyo bozongiselanga mbongo te. Ozo comprendre? Bomba billet na yo, po billet na yo eza lokola archive, eza lokola soutenir artiste na yo. Ozo comprendre? Mutu moko te mpona oki asombaki elamba kuna, obenga ngo: "Président Mbila Kolo, eza ndenge nini? Elamba kuna teka yango be ndenge nini?" Koteka elamba na yo te. Koteka elamba na yo. Collection eza toujours collection quoi, tolata kaka toujours, ozomona. Komoni, Alex Simba, nabombela yo te, bitumba oyo eza baguerre médiatique. Ozo comprendre? Bandeko mosusu balingaka Wera te, bazokende omona acréer video moko boye na YouTube. Eloko ekamisanga bafanatique na biso ya Wenge, omona: "Président Mbila Kolo, Alex Simba, otali video motu moko boye asali te." Yayo atali. Yango atali te, ya tombe 17 TV atali te. Aketala ya mutu mosusu akopesaka information. Ayopesa information mpe. Otali video ya mutu mosusu concernant Werrason. Quand tous ces gens-là parlent du négatif de Werrason, faut même pas m'envoyer cette vidéo. Bozotindelanga bavideo ya bato baloba négatif mpona le roi de la forêt, bozotindelanga mpona tala na osala observation, mpona osala analyse. Je n'ai même pas besoin de ce genre de vidéo, s'il vous plaît. Nakosala émission te natala vidéo ya motu azoparle mabe ya Werrason, après nde nakosala analyse sur yango. Non, moi j'ai fait une émission intelligente, sans polémique. Soki moto asali vidéo na ye ya mabe mpona le roi de la forêt, asali, etali ngai te, je regarde même pas. Tindelanga vidéo ya motu oyo alobi malamu mpona le roi de la forêt, wana nakosala analyse sur yango. Voilà quoi. Voilà, merci Alex Timba, parce que moni yo oza molobela Wenge, nga mpe naza molobela Wenge. Il faut topesaka malongi na bafanatique. Ozo comprendre? Il faut toya na système ya malongi, topesaka bafanatique bacours, parce que eza bafanatique mosusu bazalaka bafanatique ya canapé, bango baolukaka bacoté négatif. Ozo comprendre? Yo fanatique oza na kati ya groupe, siko oyebi ke Werrason alongwa Chicago na mboka na bino na États-Unis, Werrason na avion azopesa message. Bomoni bachampion toza na bango mpo tolakisa bino ke tozobanga na biso rien. Partout tozotambola, sécurité ezali, bachampion bazali. Donc chambre du commerce, JC Darty, Michou Ndongala toujours. Donc voilà, président Bilangolo. Ouais, JC Darty, en tout cas, il faut tout le monde là, parce que bafanatique bayebisaki nga, bayi président Mbila Kolo, bato tu babwaka na acoustique na ndenge ya centrale, ndenge Igwe aloba toujours: "Mbila Kolo memanga na centrale." Bokutana ba JC Darty na bandeko tu ya centrale, bokutanaka, bosala ekiri na bino ya bato ya centrale. En tout cas, eloko na osenga mpena na oyo aza frère ya JC Darty, chambre du commerce, akomisa message wana ekozala bien makasi quoi. En tout cas, tosepeli mbila kolona si tosila na biso alelo nga nakei nanga mpona kutana na ya Willy Pensene, namoni ekopesa molili rendez-vous ekopesa mobulu, nakende nakutana na ye. Ouais, en tout cas, bienvenue à Paris Alex Ima. Eloko mosusu na koloba eza te quoi. Bato tu basepeli na présence na yo, boye nde ezalaka, oleki bato tout ya États-Unis, c'est moi qui confirme. Oso comprendre, lelo okoti na livre ya bagénéraux. Donc nga mona nalati oyo bagrade, kata image oyo te, nalati oyo bagrade, ozo comprendre, parce que nga oyo ba toujours soda akotikala soda, civil akotikala civil. Okoloba mamba oyo rason te na terrain omonanaka te, ozo comprendre. Tomonaka bango ebele na bagroupe, surtout bagroupe ya WhatsApp oyo. Werrason azopesa bino considération, auta Chicago na mboka na yo na avion, akotindela momine message, akotindela mama Sylvie, napesi bambote ebele, mama Sylvie Mapata, mama Sylvie Mampata, mama na exaucé na Gadi, le roi de la forêt, Werrason. Force toujours, le roi, force. Ouais. Nous sommes derrière toi, ouais. Le roi. Maman, force toujours. Kos'inquiéter te, kose soucier te, makambo ezalaka boye. Eseleki déjà biso ba fanatique, totie na se. Okobeta kaka, osobeta yango kala. 4 fois Zénith, 5e fois Zénith, tongaka tobeta, mais eza rien. Voilà, nde nazoba toujours mama Sylvie Mapata, mama Boboto, mama ya motema malamu makasi ebele, Alex Tima, oyo asoutenaka biso vraiment, mpo mama alobaka toujours, abi ngai namonaka eloko mabe te wa mbila kolo balobaka Alex Tima. Bango badefendaka kaka vérité na kati ya Wenge. Oyo eza message privé oyo mama Sylvie Mapata alobaka. Alors na ngai nayebisa eloko moko na ndo bamessage ya avion. Werrason auta États-Unis na avion, akobenga mpe mama Sylvie Mapata, mais azopesa message na bafanatique ya Wenge na baprésident tout ya bagroupe, ozo comprendre. Alors yo ntango oza na groupe, parce que groupe eza structure de soutien, eza bafan club, yaka apporter un plus, koya na bambri ema te, koya te na badéception na balien ya bato moko boye te. Yo yaka mpo oyo apporter un plus na kati ya Wenge Musique ya Maison Mère. Bafanatique tout oyo na oyo bozalaka na groupe te, parce que oyo aza bafanatique mosusu bazala na groupe te, mais yango na profite na micro oyo ya Tombe du Ciel TV, ya Formidable de Werrason TV, ke non, fanatique tout oyo oza na monde, il faut ozala na kati ya groupe. Yo kozala fanatique ya Wera te, oza na kati ya groupe te, ata telefone oyo tosola nango, batelefone oyo tiombo eza na kati ya cellule réseau, mpo ozwa réseau fo ozala na kati ya cellule moko, comprendre maître. Donc yo fanatique fo ozala na kati ya groupe. Bagroupe eza ebele, bawera Amérique ezali, bafonde de Werrason TV ezali, baboso na Wenge ezali, les originaux de Werrason, banouvelle génération, baWerrason Australia eza ebele. Tokoma soki 20. Zala na kati ya groupe moko boye mpo oyebaka évolution ya orchestre na yo ezokende nde nini, eza kotambola ndenge nini. Wana ezalaki message mpena nayaki kopesa, nayaki komona su message su napesa bafanatique tout ya Wenge Musique Maison oyo baza na kati ya bagroupe ya baWerrason. Il faut boyeba bango ke non, baorchestre ebele eza na Congo, bayebaka te Werrason asalaka ndeni, stratégie ya bagroupe ya WhatsApp wana ezalaka ndeni, mpo bango baza nango te, mais biso toza nango. Yango opesaka force ya Wenge Musique ya Maison Mère. Nazomona bagroupe mosusu, ntango boza na kati, tosololaka Wenge, tosololaka Werrason, ozomona. Mpo naye kopesa lelo Malongi, papa Malongi, président Mbila Kolo, yo oza na kati ya groupe, oza na kati ya fan club, okomi kotonga bato. Yo mosala na yo kotambwisaka baaudio ya Alex Tima, kotambwisaka baaudio ya Hero Papi Ndinga, kotambwisaka baaudio ya président Mbila Kolo, ya Peter Pela Garçon Paris, ya Fatu Boa ya Vida. Non, mosala fanatique eza kotambwisaka baaudio te, eza mema mayele na yo, mema idée na yo. Biso mpe tozalaki mpe bambolombolo, mais lelo so totelemi boye eteke bagénéraux. Lelo omona peleke non, Werrason azoba Alex Tima kweya kweya, yo mpe bakotanga mpe yo, ozo comprendre. Werrason mpe akotanga mpe kombo na yo, moto olanda nga ke okweya kweya. Mais pourquoi tangi mpona Alex Tima? Mpo amoni ke non, abundi aperce ti Werrason azoba ke non, Mbila Kolo memanga na centrale oyo esala pagai na Paris, nabeta 3 jours nalalaka te, bapele ezosone, bato tu bamasta bakimanga na ndenge poto bazongela nga. Alex Tima na obomela yo te, président Mbila Kolo eza ndenge nini, carte eza ndenge nini, ozonga po parce que le big boss, le roi de la forêt, amoni ke non, nazomema un plus oyo naosola sikoyo Wenge. Mpo Tombe du Ciel TV, Formidable de Werrason TV, soki oye wana osabone, yebaka ke non, soki olingaka no Werrason te, longwa na yo, mpo kolemba masolo awera kuna. Po biso kuna tosololaka Wera, so tosololaka Wenge, so tosololi Wenge, lisolo ya Wenge eza tobeti lisolo ya bamusicien, tobeti lisolo ya bafanatique. Donc toza nde masolo, so tosololi Wenge te, tosololaka Werrason Alex Tima, ozo comprendre? Donc voilà, président Mbila Nkolo, merci beaucoup na nyonso, parce que toza na mboka na yo. Badega Schengen, omoni Mbila Nkolo. Dega, eh, mami wa petit sœur apale ayokana te, mami so esusi nini aza na yango, mami azoyokana te. Badega Schengen, en tout cas fo monana esalaka bien. Wa petite sœur na biso ya palin, naposani te. Alex Tima, Michigan. Ouais, mes condoléances à perdaki mama na ye. En tout cas, toza toujours de cœur. Mes condoléances na Michigan. Mama aza mama na biso nyonso. En tout cas, même biso na Paris mpena toleli makasi. Mes condoléances, mon frère. En tout cas, Nzambe apesaki, Nzambe azwi. Même Bible elobi, dans toutes circonstances tokumisaka Nzambe. Nabosani te Dinara naya, Dinara, Dinara ningisi. Alain Nsima, nakosa yo te, lelo na ndenge ya Paris, marcade poissonné, Château Rouge, so eza na musicien oyo bazozela lokola Dinara aza te. Ozo comprendre? Musicien oyo bato bazozela lokola Dinara aza te. Ozo comprendre yango? Dinara fo aya. Yannick Dindo, namonaki Yannick Dindo alongwe elongwe na bagroupe ebele ebele. Yannick Dindo, oza ya biso, ya mwana vie na biso. Dindo yo, grand chanteur, je confirme na kati ya lisango oyo. Yannick Dindo, napesi yo bambote ebele, parce que biso champion toza la voix de sans voix, mongongo bafanatike bazanga mongongo. Ozo comprendre? Mongongo bafanatike bazanga mongongo, yango biso todefendaka na kati ya Wenge. Bafanatike oyo bazanga moto akolobela, yango biso tolobelaka bango na baAlex Tima. Biso soki oza na bavoiture na yo, otonda bandako, otonda bambongo, eza ya yo. Biso toza mpona bolamu ya Igo, le roi de la forêt. Ozo comprendre? À part bolamu wana ya Wenge Musique ya Maison Mère, yango moni tolobaka toujours, tomélange bamakambo te. Wenge kotikala Wenge, Wenge ne tombera jamais. Ndenge toujours Bel Mukasha mona malobaka toujours, e Wenge men ne trahit jamais. Together. Merci beaucoup pour l'assistance, Alex, merci. Geste tomoni déjà kutu ngai yanga na bango na palais. Yo faut ozwa mpenza oyo. Sami ntango na tuka zwa mpe na moko ya moke lisusu. Voilà nde ba bapaya bayaka na ndako, bamelisa bango yango. Vraiment, merci beaucoup na geste. De rien, Blaise. La classe na ndenge mpe ya boye mpo na palais ekobanda, tokobanda kobengana ekende na palais même ata awa te. Ouais, kitoko, bapaya bayaka, tomelisa bango déjà yango. En tout cas, merci beaucoup. Merci beaucoup mpona accueil, bon boulot. Allez. Merci beaucoup, docteur. Oui. Marketer okosola na ye soki toza kitoko nango, naza disponible. Bana ya Kinshasa, il faut mela leka ye mania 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 mania. Bana ya Kinshasa, il faut mela leka ye mania, leka ye mania, faut mela yango, eza bon pour santé. Leka ye mania. Bana ya na Congo, il faut mela leka ye mania. Bana ya Congo mobimba, il faut mela leka ye mania, leka ye mania. Bana ya Congo, il faut mela leka ye mania. Les enfants de Congo, faut essayer leka ye mania, leka ye mania, il faut mela, baza ebele. Alex Tima, tombé du ciel. Ouais, tombé du ciel, tombé du ciel. Akwea, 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 tombé du ciel. Akwea du ciel. Tombé du ciel, toujours fort. Tombé du ciel, Akwea déjà. Dédicace, grosse dédicace. Alex Tima, big, big. You understand? You comprends? You understand? États-Unis, Alex Ntima. Banke Alex Ntima.